Mbote na bino nyonso bozali kolanda toujours émission na bino ba réalité ya Kinshasa na chaîne na bino bolingaka mingi, Canal Kin Télévision. Oyo na kati ya émission tobengaka ba réalité ya Kinshasa. Ba réalité ya Kinshasa, lelo tokobeta masolo nini mpe toyambeli bino nani? Bino moko boyebi ye, azali moko ya bacommunicateur na kati ya plateforme Lamuka mpe azali moko ya bandeko na biso na kati ya ECiDé. Lelo toyambi ndeko Michel Mangala. Tomeka kobeta mwa masolo ebele ezali. Tokobeta masolo etali projet Tshilejelu, tokobeta masolo oyo bozoyoka na baréseaux sociaux, na bachaîne na biso miso ya batelevizio ya bandeko na biso oyo bazali pembeni pembeni na biso, ndenge bazali koloba makambo etali moko ya bakulutu na biso Adolphe Muzitu mpe na moko ya ndeko na biso Matata Mponyo, ndenge akendaki kosala visite na ye ya kotala moko ya baprésident ya parti politique ya ECiDé oyo tobengi ye na ndeko ya Martin Fayulu. Mbote, ndeko Michel Mangala. Mbote, mbote mwana mboka, mbote na baoyo bazwa libaku ya kolanda biso. D'abord nalingaki na rectifier mwa moke. Ngai naza na kati ya ECiDé te, nazali na Éveil populaire et naza koaccompagner combat ya président légitimement élu Martin Fayulu Madidi. Nde tozali elongo na ye. Nazali l'un des communicateurs na kati ya Lamuka, mais biso tokokamba lingomba ya Éveil populaire. Donc ezalaki mwa précision, détail eza très important. Ya mibale, na kosenga bakongomani bazala distrait te partout dans le monde, parce que virage oyo tokoti yali virage mabe, yali virage soit tolingi ke totikala kaka na même comportement ndenge makambo ebandaki kosalema kala, soit tozwa le vrai changement. Yango na koyebisa bakongomani partout dans le monde que nous devons maintenant être éveillés et nous devons maintenant agir pour que toluka changement wana, parce que le pouvoir en place bazali na volonté ya changement te, bazali na volonté ya kosala malamu te, parce que vous êtes en train de voir comment ils se sont servis na loi électorale oyo ezalaki proposée par le G13 pour maintenant ke basala makambo na bango, chose biso Lamuka tolingaki te, parce que nous connaissons les acteurs et leur jeu. Yango omonaki ke tolobi il faut trouver consensus dehors. Et lelo oyo G13 apesi biso raison ke biso tozalaki na raison. Tu vois, babimi hémicycle, babimi hémicycle pour que bakende korevendiquer. Ndeko Michel Mangala, namoni wana tozokende na yango mwa mingimingi, mais tozonga na mwa moke par rapport nalingaki na tuna motuna moko. Tote komona Bloc patriotique le 6 ya semaine passée oyo bozalaki na sitting, bolingi kosala liboso ya Palais du peuple, mais tomonaki c'est comme si mbutu mbutu bamilitant bazoki mwa badésordre esalami. Ntina ya sitting na bino na ezalaki nini? Non, faut comprendre, ntina ya sitting, c'est clair déjà, c'est yebani que tozosenga to trouver consensus autour ya loi, mais le pouvoir en place ne veut pas, n'est-ce pas? Lui, il impose sa dictature. C'est pourquoi le peuple congolais bazwi responsabilité na bango pour résister. Mais vous avez vu comment on a réprimé bacongolais, bamanifestants, chose qui démontre réellement qu'il y a la dictature dans notre pays. Mais tu as posé la question, si j'avais oublié, likambo ya Mozito. Mozito. Makambo mosusu tokoya. Voilà. Na makambo ya sitting, tolingi toyeba nini vraiment oyo bino bolingi botelemela, nini oyo bozoboya, nini oyo boomona yetia bino kaka. Mais non, j'ai déjà répondu à la question. Il y a problème, il y a loi électorale. Parce que dans notre démarche, tolingi ke tosala makambo malamu. Tolingi te ke makambo ezonga ndenge ezalaki kala. N'est-ce pas? Le pays doit avancer. Nous devons aller de l'avant. Mais nous voyons que M. Tshilombo et son régime, balingi ke tosalaka makambo ndenge ezalaki kala. Hein, à l'époque ya Kabila. N'est-ce pas? Yango omoni biso tolobi ke il faut to trouver consensus. Et biso toa clair que consensus oyo tolingi to trouver. Eza te pour que tosala partage équitable et équilibré du pouvoir. Nous sommes en train de dire ça, mais tolingi ke to se mettre d'accord pour que soki tokei élection, moto akobima, moto ya mibale oyo ayaki na mibale areconnaître. Mais tokoki kokende na ndenge ya mbulu, na ndenge nde balobaka ya bulu yeke te, parce que makambo nde ezosalema na ndenge ya Kabila, na ndenge ya bulu yeke, chose oyo ke biso tolingi te. Mais aujourd'hui ekomi gâteau ya bandeko na biso ya UDPS. Bamoni ke yango ezali malamu to marché na kati ya bapratique wana. Biso tolobi te, ekoki kokende bongo te. Mais na baréseaux sociaux, mwa basango mosusu ezotambwama oyo bazolobaki ye ndeko Martin Fayulu, ndenge alingaka kaka eloko nyonso, soki babendi ata ube bakotisi ye, alingaka toujours akóma le devant. Balobi botala Bloc patriotique ndenge esalami, mais ye acréé lisusu eloko moko babengi mwa structure mosusu ya moke, babengi yango na nkombo ya Résistance. Pourquoi Résistance? Non, ye acréé, eza acréé structure te. Résistance, nous avons dit juste après les élections que nous ne sommes pas des opposants de M. Félix Antoine Tshisekedi, mais nous résistons par rapport à ce que Félix Antoine Tshisekedi a confisqué le pouvoir de notre peuple. Il a confisqué la souveraineté de notre peuple. Yango est toujours pour résister, pour que les choses reviennent sur les rails. Mais il n'a pas créé eloko moko en dehors. Non. Martin Fayulu, c'est un homme honnête. Martin Fayulu, c'est quelqu'un qui respecte ses engagements. Ceux qui bazo respecter engagement na bango te, bana ba nyamu nyamu. N'est-ce pas? Mais Martin Fayulu reste juste na makambo batrasaki. Mais soki bato mosusu bakei mopanzi, il faut pas que baincriminer Martin Fayulu, que Martin Fayulu alingaka s'accaparer na nyonso. Non, c'est illogique, parce que Martin Fayulu respecte ses engagements. Imaginez que awa Kabila ayaki kosenga ye mpo ke azwa pouvoir, akabwana na Moïse Katumbi na Bemba. Quelle a été la réponse de Martin Fayulu? Abi non, ce sont des hommes politiques que nous avons cheminé avec eux, tokoki kokabwana bango te, esengeli ke bazala, totambola ensemble. C'est un homme correct, moto arespecte baengagement na ye. Ça, c'est dans l'esprit de Martin Fayulu. Merci na bino nyonso bino bozolanda ndeko Michel Mangala, ndenge azali koexpliquer bino mpe ndenge azali kotalisa bino ndenge nini moko ya bakambi ya parti ECiDé mpe plateforme Lamuka oyo tobengi na ndeko Martin Fayulu aexpliquer bino quand même ndenge nini ndeko Martin Fayulu avandaka mingimingi na bandeko na ye. Mais awa tokomi na motuna moko totuna yo. Yebisa biso nanu, koloba na biso kaka vérité to kokosa? Non, d'ailleurs il fallait que je commence par là. Vérité na question? Il fallait que je commence par là parce que lelo nga Michel Mangala tolever l'option ya koloba vérité, rien que la vérité. Mais parce que il faut dire la vérité aux gens pour que bato ba comprendre, parce que vérité eswaka mais corrigeaka. Alors il faut toloba vérité pour que corriger bato baza na lokuta, bato baza na nyamu nyamu. Et nous allons dire la vérité et rien que la vérité. Merci na bino nyonso bolandi biso na Paris, merci na oyo bolanda biso na Belgique, merci na oyo bozolanda biso na Londres, merci na bino nyonso bozolanda biso partout dans le monde. Merci na vie Mara Echele depuis Paris, merci na les jeunes maîtres élégants Panchito Njoli et les King Ginjoli depuis Allemagne, motema ya mama Espérance Louvoizo Njoli na mama ya biso Alia. Question olobaki na tuna po tozwela yango vérité, vérité yango oyo toyambi moko oyo azali na kati ya source mpe na kati ya boîte oyo akotalisa biso bosolo na makambo oyo eleki. Est ce que ndeko Martin Fayulu na papa na biso Adolphe Muzito, est ce que séparation na kati ekoti depuis Matata ayaki visite na ye epai ya président Martin Fayulu? Non, séparation moko eza te, ata ndambo kutu te. Mais partout ekomami ntina bajournaux. Ke Adolphe Muzito asepeli te ndenge Matata akendaki epai ya Fayulu. Babi bakabwani. Non, bakabwani te, non. Bato faut bayeba, soki ezali bongo, mpo ngai nayebi ke ezali bongo te. Soki ezali bongo, n'est-ce pas, c'est que on n'a pas compris les enjeux. Nous avons tous suivi Matata. Auti créer parti politique na ye. Ba nommé ye président ya parti politique na ye mpe ba choisir ye candidat na élection ya 2023. Mais vous avez suivi vous-même na bouche ya Matata que il fallait akutana na ba leader ya ba parti politique, y compris mpe Mozito, mpo Mozito mpe azali leader. Mais comment Matata kokutana na ye, ye asepela te ndenge Matata akendaki kokutana na Fayulu? Est-ce que oza sûr? Est-ce que oyebi ke bango mibale est-ce que balobi ke kokutana ya Matata na Fayulu, basali alliance? Non, non. En tout cas, ma connaissance, nayebi ke ayali bongo te, eyali lokota. Oyebi ke président Fayulu asurprendre bato ebele Na babi nini? Parce que ye moto abengaka Matata Mponio diable en personne. Oh. Mais lelo eka ye moto ayambi ye lisusu. Mais est-ce que ba ennemi? Il a critiqué sa gestion, mais ils ne sont pas des ennemis. Qui pouvait croire que Kabila pouvait travailler avec José, avec Makila? N'est-ce pas? Qui pouvait croire que Kabila pouvait travailler avec qui, mon vieux Lisanga Bonganga? Vous savez comment Makila avait critiqué Kabila? Qui pouvait croire que Kabila pouvait travailler avec Jean-Lucien Mboussa? On critique la gestion, mais nous ne sommes pas des ennemis. Oui, même moi, Michel Mangala, je dois critiquer la gestion de M. Matata. La manière qu'il a géré. C'est comme ça. Je peux critiquer, s'il vous plaît, s'il vous plaît, je peux critiquer la gestion de M. Adolphe Mozito. Parce qu'il a géré ce pays. Vous comprenez? Mais cela ne signifie pas que les gens sont des ennemis. Les gens ne peuvent pas se rencontrer. Ye aye mpo consulter, plutôt aya kokutana na ba leader ya ba parti politique. Il a dit ça. Martin Fayulu n'est pas leader. Oui. Est-ce qu'il est leader d'un parti politique, oui ou non? Il est leader d'un parti politique. Il est le chef de l'opposition. Parce qu'aujourd'hui, c'est Martin Fayulu qui incarne cette leadership de l'opposition. Personne d'autre. Personne. Minso moto asimbi bendele eza Adolphe Mozito. Ni Kabila, ni qui que ce soit. C'est pourquoi c'est la reconnaissance. Il y a moto incarné leadership ya opposition. Aye kokutana na ye. Mais il ne s'est pas limité là-bas. Il a dit akokutana mpe na ba chef ya parti politique mosusu. Mais où est le problème? Martin Fayulu aujourd'hui, c'est l'incarnation même de Papa Etienne Tshisekedi. Il est l'image, lokola ba Mandela na Afrique du Sud, lokola ba Gandhi na Inde, lokola ba Martin Luther King aux États-Unis d'Amérique. Et aujourd'hui, la réalité actuelle, c'est Martin Fayulu. Yango wana elingi olobaki ata Adolphe Muzito akei na ye, donc bato baotalaka Martin Fayulu. Je ne dis pas qu'Adolphe Muzito akei. Yo biye moto azo incarne yango eza Adolphe Muzito te, eza nani te, eza kaka ye. Incarnation. Tala, nga natinda bino, natinda bino bapanzi sango. Botia micro baladeur. Omoni na biche manga na lobi boy. Zwa élément na tia micro baladeur. O basoni na kosi biso na bi vérité. On ne peut pas, tala, tokoko tokoki ko luka ba zigzag te, ba nyamu nyamu te. Il faut rester correct. Bon, oyo tozoyoka lelo so mpena ye Adolphe Muzito abendani na ye, et après réaction na bino ezali? Écoutez, d'abord, un, la précision, Adolphe Muzito n'est pas partir. La deuxième des choses, chacun est libre de ses opinions, de son destin. Hier, tozalaki na Bemba, tozalaki na Moïse Katumbi, tozalaki na ba kulutu na biso Matungulu, mais ils sont partis. Nous disons que Lamuka, c'est le peuple. Lamuka, c'est un esprit. C'est l'incarnation du peuple. Soki mutu akomi ko manifester to akomi ko agir, ko poser ba acte. na li ya koembrasser le pouvoir, il est libre. Soki mutu azali estime ke ngai ezali pouvoir te, esengi na ngai nakende na opposition, il est libre, n'est-ce pas? On ne peut pas empêcher quelqu'un, n'est-ce pas? Le président Adolphe Mozito a mwana moke te, c'est quelqu'un qui a géré ce pays, n'est-ce pas? Ceux qui a levé l'option ya kokende, il est libre. Ceux qui a levé l'option ya kovanda, il est libre. Mpe d'ailleurs atiki otia na mutu na ye te ke akolongwa, parce que nayoki ye nanu te. Mokolo nakoyoka ye, nakoyoka na etando na yo, nakoloba. Vous comprenez? Alors il faut tomema makambo na ndenge esengeli, n'est-ce pas? Il est vrai, na kati ya ndako mwa badivergence ekoki kozala, mais lingi oloba te ke bokabwani. Est ce que na kati ya famille, leki na yaya baswanaka te? Be papa na mama baswanaka te? Est ce que ememaka nécessairement na divorce? Non. Ou bien ke bokaboni ya yaya na leki? Non. Singa ya famille ekoki kobenda na mekatanaka te. Adolphe Mozito awasala makambo na ndenge na ye, n'est-ce pas? Et nous sommes au sein ya Lamuka, nous évoluons. Oyo amoni ke singa na kingo ebeti ye, mpiaka ebeti ye, alembi, alingi akende na pouvoir, il est libre, il est libre. Merci, ndeko Michel Mangala. Tolandi yo mingi mpe toyoki yo. Tokomi na biso na suka, mais tomeka kobeta mwa lisolo moke par rapport à vie actuelle ya République démocratique du Congo, surtout na ville ya Kinshasa. Santé ya ville ya Kinshasa, ozomona yango ndenge nini? Pain Victoire, lipa 3, lipa 200 francs, akomi osenga SOS basunga ye, parce que po azalaki 200 komi 300, oyo ya 300 komi 500, mais moto azoloba yango te. Projet Tshilejelu mpe ti lelo ekenda wapi, ndeko Michel Mangala? Ndeko, toyosaki bino ke régime oyo eyali régime oyo peuple akopesa confiance te, parce que baza wana mpo na intérêt général te, mais ils sont là pour les intérêts partisans. Nous avons dit, n'est-ce pas? Ici, le peuple sont en train de souffrir. Au lieu de donner des solutions aux problèmes bah, congolais, mais vous allez remarquer nos frères dans le dialogisme pour dire que on a augmenté le salaire, il y a des enseignants, on a fait ceci, et voilà, DGDI, et DGI a fait une augmentation, il y a misolo, oyo. Mais écoutez, même DGI, DGI, il a fait ba recette moko oyo ezali nanu bakenda kozwa yango te na République démocratique du Congo. Mais pourquoi on met pas ça pour l'intérêt à notre peuple? Mais ça fait quoi? Mbongo wana ezosala nini pour la population congolaise? Et tandis que notre peuple continue toujours à s'accouprir na misère, na nzala, ainsi de suite. Donc tu vois que régime oyo eyali régime moko, en tout cas, mon frère ami, un Congolais sérieux ne peut pas donner de garantie na régime oyo. Yo moko ti oloba yango, lipa ekomi lokola bile. Ville ya Kinshasa, n'en parlons pas. Lelo mbula ebeti nde balobaka après la pluie vient le bon temps, mais au Congo, après la pluie, c'est le mauvais temps. Il fallait bozwa baimage, bolakisa peuple congolais, parce que ntango biso tokoloba, bato baomona comme si toloba mpo na plaisir ya koloba, mais nous disons la vérité, la réalité, ce qui se passe chez nous. Donc bato bazali wana, ils ne s'étaient pas préparés pour diriger la République. C'est pourquoi tu vois que même na ville ya Kinshasa yango, moto oyo vice gouverneur, ndeko na nga Jekoko, na gouverneur Ngobila, il fallait bazwa vin, whisky, soki vin ya monene. Donc baafete nini? Baafete ke non, ye mpe aye kozwa part na ye, hein? Aye kozwa part na ye. Donc voilà. Ndeko Michel, komi na biso na suka, ndenge natuna kaka motuna moko: kisi nini Kabila, Joseph Kabila Kabange asimbi oyo population akomi kolanda ye na nsima, koyembela, ekoki koaccompagner ti na ndako? Olobi kisi nini Joseph Kabila asimbi? Mais soki omolanda ye partout akozala, soki abimi kaka boye, mais scandale faut esama na nzela. Kisi ya incompétence ya bato baogérer yango oyo esalaka bato balanda ye. Ozo comprendre? Donc bato ya incompétence, bato bafingaki akende étranger, bagérer lelo bakomi kotiela ye tapis rouge ya koappauvrir population congolaise pour que ye azwa baascenseur, amata susu na kati ya tapis rouge wana. Yango omoni bato babetela maboko. Donc kisi oyo azwi, kisi ne eza Félix Antoine Tshisekedi, oyo moto abatandela ye tapis rouge mpo ke akende liboso. Quatre avions congolais oyo tomonaka avant Kabila akende, atika biso, atika biso avion moko na kombo ya Kimpa Vita, avion moko na kombo ya papa na ye moko Etienne Tshisekedi, avion moko na kombo ya Lumumba. Baavion wana ekenda po tosilisa, toclôturer. Ekombo kutu ya papa na biso Etienne Tshisekedi, bakangi yango soki na Kenya. Mon frère, tu parles d'abord des avions. Allez d'abord voir l'aéroport de Ndjili. L'aéroport international. J'étais estomaqué, mon frère. Mokolo to voyager, to kende Boende, Mbandaka, ainsi de suite. Imaginez que courant, même courant, il y a pamba. Eza te, mais ça la groupe. Vous pouvez imaginer? Mais maintenant d'abord, aéroport ya pamba oyo kosalaka même sur le plan ya miso e attirer sympathie ya bato, eya bongo aya ebongo mpona baavion. Ndeko na ngai, ta toyebisa bino ke bato baya kogérer lelo, baya kogérer mpona peuple te, baya kogérer mpona mabumu na bango na bafamille na bango. Ondima biso, pourquoi bolingi ondima biso te? Mais maintenant, résultat ya makambo ya bafaits ozomona na terrain, bato bamona yango te. Bakongole bakanisa te ke Nzambe akowuta likolo mpo abeta pouf, makambo echanger te. Soki biso moko tozwi baresponsabilité te, mambo echanger te. Tokotikala kaka na koloba, mais rien ne doit changer. Maloba na biso ezokota, eyekota awa, eyebima awa, baokipe yango te. Nous devons agir pour que le pays change. Tozwa badirigeant oyo bakoki kopesa biso dignité mpe valeur. Merci na bino nyonso bolandi biso. Merci na bakongomani nyonso, surtout na bandeko na biso ya Est, Beni, Butembo, bino nyonso merci na ndenge boza toujours branché. Mais bozwa temps bos'abonner ebele ebele na chaîne na bino Canal Kin Télévision. Mpe numéro na biso yango wana ezali na se. Bobenga, bokoma bamessage sur WhatsApp, ezali plus 243 89 55 73 299. Mais na suka, tobetaka cri d'alarme. Tozosenga na bato ya mitema mawa mpe na bakonzi, SOS ya monene ezali lipa ya pain Victoire ya 200 francs ekomi na 500 francs. Donc azali kobela vraiment, aza gravement malade. Boluka moyen bosunga ye. Ministre affaires sociales, bosunga lipa ya pain Victoire oyo ya 200 ekomi na 500. Donc azali vraiment gravement malade. Ngai na ndeko Michel Mangala tokomi na suka oyo tobeteli bino masolo nyonso etalaki ya République démocratique du Congo. Ndeko Michel Mangala, okoki obakisa liloba suka? Napesi le grand maestro Guy Mputu mbote. Ata azobenganga su na Canal Presse te, problème ya te, mais napesi ye mbote bisika yali. Donc napesi bakongomani nyonso mbote. Oyo baza na mposa ya kozwa biso, bakozwa biso na plus 243 81 57 94 972. Donc plus 243 81 57 94 972. Bakozwanga nde toko approfondir masolo na biso. Non, pour les militants, bamilitant devait être aux aguets. On ne parle pas seulement de militants, on parle de Congolais. Esengeli tos'assumer pour que tochange mboka na biso. Si nous voulons réellement que le pays change, nous devons nous assumer. Oui, nous devons nous assumer. Naotaki deya koloba yango, Nzambe ya kobeta kake te pour ke makambo echanger. Nzambe déjà apesa biso pouvoir wana. Eza na verset moko, je crois eza na Genève, eloba boye: "J'ai mis devant toi la vie ou la mort, les biens ou le mal. Choisissez." Na souffrance na paix, tolingi nini? So tolingi souffrance, tomona nyonso oyo ezosala, ata mabe ezosala, tomona yango normal, n'est-ce pas? Ata babomi biso, tobetanga maboko. Ata tokoki kokufa nzala, tobeta maboko. Awa yo olobi ke osali SOS ke lipa akobela, obengi ministre ya affaires sociales baya na secours mpo babeta ye batonga lipa evimba, ezwa caractère nango normal, n'est-ce pas? Soki tokomona ke lipa wana esengi ke etikala kaka bongo ya moke, kaka bongo lokola bile, to accepte yango. Mais soki tolingi ke changement, lipa wana échanger, valeur na biso ezonga, nous devons nous assumer pour dire non na régime oyo ezomonisa biso pasi. To revendiquer badroit na biso, to bannir la peur, n'est-ce pas? To revendiquer na 60 pour que tozwa indépendance. Bapapa na biso basasimaki, babimaki na balabala, bakufaki, bakangaki, tozwaki indépendance. Si nous voulons le changement dans notre pays, tokoki kobanga kokanga te, tokoki kobanga koboma te, mais esengi na biso to revendiquer badroit na biso d'une manière légale, démocratique, pour que to trouver le vrai changement. Merci, ndeko Michel Mangala. Merci na bino nyonso bolandi. Kaka ndenge nayebisi bino, bozwa temps bosabonner toujours ebele. Bobenga biso na plus 243 89 55 73 299. Wana bokozwa ngai moko Mikonjoli en personne, nde tokosola na bino susu. Oyo nyonso bokotina biso tosala bino yango, tokosala bino.